Hello, bonsoir, bonsoir, bonjour. Ici, quand nous sommes amis pour la colanda bisou, l'émission de bisou, il y a Holy Accounting Solution. Comme on a ici, Falobo, Nazali, expert comptable, Namboka Oya UK, Nakati Accounting Solution. Le loto yé pour na ko répondre par rapport à ba email ou toujours soit ébélé na ba customer na biso baza ko tuna biso ba question ébélé moko ya ba question to yé na ngo a liboso ezali ke ba mingi na ba client na biso bazo comprendre te ba compagnie ndenge ezali ébélé wapi compagnie za malamu mingi pour na sorte ya business ko bango baza ko sala yango na to yé le lo pour na ko expliquer ke na kati na UK awa toza na ba compagnie ébélé ya lolenge ébélé. Par exemple, tu as une sole trader ou tu as une self-employed. Tu as une compagnie limited. Dans la compagnie limited, tu as une compagnie limited by share, une compagnie limited by guarantee. Tu as une charity, tu as une social enterprise, tu as une limited public limited company, tu as une limited liability partnership, tu as une moins compagnie moins ébélée. Quand on a une émission, on a vu que tu as une autre compagnie dans l'Italie. De sorte ya business oyo ezali ka kat na UK awa oyo ba de kona biso na kat na communauté to sala kamini ezali soit kozala sole trader ou bien self employed ou bien kozala na compagnie soit compagnie limited by share na compagnie limited by guarantee. Sole trader ou bien self employed ezali tango yo ozui business na ozui makanisa kozala business ozali kaka na besoin ya kozanregistre et pa ya HMRC kuna apre kozavoir kozanregistre et pa ya HMRC bakopesa yo o ezali tobengaka unique tax reference number o ezali UTR na mokuse tango yo okeyi bapesi yo wana yango nde kopermetre yo mpona kobanda kozongisa ba tax return na yo na chaque année ndenge ezalaka chaque année obanda kozongisa ba tax return na yo. Kosa self-employed ezali pe na ba avantage nango ebele. Avantage nango ezali ke eza nango easy pona ko seta. Et puis yo moko ozali on boss ya business na yo. Et puis ndenge ezali wana ozali lisusu na besoin ya investment ya ebele ebele te. Oza na mwa fond na yo moko ya moke obandi mbala moko kosala business na yo. Oza na besoin investment makasi makasi te pona ozali yo moko oza on boss na yo. Et puis ndenge eza wana ozali yo moko. Provinioso oza ko sala eza ko zonga kaka na poche na yo. Mais le code l'anglais lenge moko pe ezali na ba désavantages na yango. Ba désavantages na yango to ko loba ke par exemple ke okoki ko end up ko foot ba tax ebele soki ozo ko yeba ndenge nini ya ko zonga ba annual return na yo te ba tax return na yo te. Et puis soki osali yango mabe ou bien osali yango na retard okoki ko zonga ba penalty pe okoki ko zonga ba fine ou ba ko fine yo pona ndenge nini ozo ko ko zonga ba tax na yo malamu malamu te. Depuis qu'on a la paix de l'invité, le col à la bateau, parce que ça a la carte de la compagnie, il y a un moment où on a obligé de travailler dans les hours pour la. Donc on va générer une cam oyo et que ça ça supporte sur la carte ya compagnie na yo. Et puis pour qu'on aille isoler pour la osa pour travailler toujours yo moko. Na yango sikoyo pe et vous allez pe na désavantage vous allez dire que ceux qui business est allé à yo, ceux qui ont la problème, ceux qui ont la nyongo, et ali yo mto ali business. Voilà pas pour poursuivre yo pour la yo mto ali nyongo, bien yo mto ali la business wana, ceux qui ont la problème à nyongo, pas pour y poursuivre yo. Pas désavantage na yo yango wana. Et puisqu'on a quatre na self employed, vous allez na battre le col, vous allez mécanicien, vous allez électricien, vous allez taximen ya Uber ou bien ya mini cab, vous allez au Kenya Kachin, au Tanga Kakwanga, au Sala Kauza, et dressa ya moa na de tobengi sort trader ou bien self employed. Donc ici qu'on a na sorte ya compagnie mususu ou ezali limited company. Ndenga na loba ki liboso ke limited company ezali na deux sortes ya limited company. Na limited company by guarantee. Na limited company by guarantee ezali mingi mingi mpona bandeko na biso oyo basaka ba œuvre charitable. Par exemple ke oza na organisation na yo moko bosaka ba œuvre charitable oyedaka bato osaka oza na makambo na yo osalaka ba club na yo osalaka mpona koyede bato kuna nde tobengi koza na besoin ya kosala limited company by guarantee. Ozali église olingi kosanregistre okoma legal wana nde tobengi ke okozwa limited company by guarantee. Sikoyo tokei na limited company by share ezali ke yo ozali share oyo na kati na company ntango ozosala profit ezozonga epai na yo profit ezali ya yo mpona ozali share oyo ozali mpe directeur na kati na company. Lolenge moko mpe lokola ezali na baavantage ya kozala na company limited kopa ozala avantage ya company limited ezali de
entity separate. Yona company goza eloko moko te company za eloko nango yo pese eloko nango. Soki ozali ki par exemple ke company za ki na ndabwe ko ko futa te, bakolanda yo mutu te tant que directeur ou bien chef order, bakolanda de company, bakoka poursuivre company, bakomema company na compte bakomema yo te. Yango wana ezali ke boza separe yona company limited by guarantee. Avantage ou ezali ke okoki kozwa investment bato bakoki ko invest na company na yo pona ozali legal po ozali na, na company number et puis ozali enregistre. Ozali legal et puis ozali enregistre na company house. Yango wana ezali ke avantage ou yango wana pona kozwa ba investment et kozala mwa facile po ozali deja reconnu. Et puis sikoyo ba désavantage nango pe ezali. Ezali ke pona ko fomola mo il faut futa mo ba frais et puis ko zong sa ba annual return ezali ke il faut futa et puis ba account nango za ka mo un peu complexe sur ozala côté ya limited company yango wana sikoyo biso na kat na holy accounting solution tozali wana pona ko aider ba client na biso na kat na communauté le lenga ni to edaka biso to edaka na sens ke yo za company ozali business ozali self employed company biso to ko aider yo ko so makam na onyo so tu ya ba accounting na main par exemple que tu peux aider na kat na ba bookkeeping to ko aider na kat na kozong sa ba annual return na yo kozong sa ba tax return na yo to ko aider yo et puis peko to advise yo na company nini oyo ezali malam po na vision na yo pe po na mission na yo to ko advise yo et puis to ko aider yo ko fongola company wana et puis to ko tika yo te to ko tika yo te to ko aider yo to ko fongola company oyo ye bisi to fongola après advise na bisi puis dans deux jours company na yo komi legal donc biso to zali ke soki pe o to enregistrer na biso bi to komi conseil là makambo ba account o koza na retard ata mukete pona kozo sa ba filing na yo po to za deja ndenge to za awa na za deja na carte na za na experience ya plus de 10 ans ya ko travailler na carte ba compagnie minene minene na carte na mboka oyo na yebi ba compagnie na travailler na ba na travailler na côté à l'église, na travailler côté à retail, na travailler côté à il y a ma compagnie ebele ebele na yebi ba accounting nyoso to aninge zo sale madon ya charité, il y a limited company, il y a self employed na yebi nyoso aninge za kotambo. Et puis biso na kati ya account ya Holy Accounting Solution, toza na calendrier na biso donc yo koza ya kuta na problème te. Ma camion sur ba filing et koza na maboko na biso. Biso moko to banda ko remind yo, biso moko to banda ko sala ete toza na calendrier mobimba pona ko yebisa yo ke non, moye oza na reta ata ya kozongisa ba filing na e kozala te biso moko to ko aide yo yango ala za ko loba na ba ba ndeko na na carte na communauté pona kozala ko kozala na problème ata moko te na carte na l'état so kozala besoin ya kozala self employed kozala en ordre na carte na mboka oyo to sengi na yo ko contacter biso na carte ya Holy Accounting Solution to ko aide yo to ko advise yo to ko sima makamu na onyo sur main ko kozala peace of mind yo kozala business biso to kosala yo misala nyoso yo ko se concentrer na ko luka contrat na koluka ba pandi le biso to ko aider yo reke ko ba na ko fight ba compagnie na yo na retard.